Mwanya Mankoye, Papa Buratrasita, Papa Pierre Mutuari, père de famille. C'est que l'avenir nous réserverait Koye Bakate, Koboya Mate, Koyo nos avenirs Nanga. Leader Kachama Mawa Nazali Grel, Yosa Zelo, Sayo Mawato. Rachetons les temps, car les jours déjà sont mauvais. Iponzo, car les chats n'est pas là, la souris y danse. Mais l'amour, si n'est pas là, les larmes tout. Tonton à Oulu sans complexe. Ce qui vaut mieux à la gâté, n'est mon qu'il est comme un cimetière. Sans le Nil, l'Égypte sera un désert. Anambona, la patronne, Yolande Mateta, Nina Mateta, Iguet et Bakika, Blaise Mawete, la silencieuse. Karine Diasaka Doule nana remarquable nina pa ko li fo de tete Melina comprendre que papa na zoli Raoul Bito chanteur rouge Atia moto na li peka na ngalo bi papa ti kolela na leli Charlie Chimanga Georges Diruma Miami swe sa sosele nona oya mvula E bumi selinga matame ya terego na ngai Na batra bareko ko le garçon bol ta course en love Che rekena si manaye Comme on y est mélange, on y a ticalissima. Moi, si Ali Gorodo Fridolé Bokomo, y'a bijoux et benemera palais. Kekenzao, Alain Katanga, Timothée Phénomène. Ah non, qu'un jour, Carlos et Tomatal. Amour yangana et Weko, ça l'a fini. Bajo Matuba, cancer et ata sali chimio. Dando Mouzinganare, a espéra ka toujours na guérison. Ija découpé, loin de toi na coco kate. Vomina sala prisonnier à toi. Kindie, Nono Kweme, Blanchard Londolé. Antoine Lamo, quel vis un poé. Oani vacciné, Momo Makoso Mote Manama. Pichu mon amour, Momo Makoso Koli Monama. Pole wanga pirvi apetit naye. Empereur J.P. Lumbal. Et si kokomi singa momo na komi osala lelo ba perdre ta mémoire. Papi Messier. Elle a mis à ton roi pour la bouche. Asala kalama na makila. Anani bakalo ve. Kasi exception terre. Mandela Mukonda. Luka Pagoye. Un jour ton sala qui traversait na braza. Mami wata sali bagay. Pour la première fois mon a. Et que l'amour qui chouma posale qui est la beauté. Jorda Chefonseca Rama Miesie. Papi en piano. Mbeka sopi mwana likolo chasera beti ye masasi. Abo sana sana famina ye talika kentere. Talipumu na yepo ale alesa ya yepe mwana. Zoka ndeke patiki banuvone na sala. Awopo minga shero ganye nini. Atoke na komuna mando na sala nyoso pozo ngana maboko mangai. Bilembo, bilembo ya mwangai. Chera sweta babo lingona nga pese baba gori Shaki Musa Nga pena sambeli nza mbabo ngola nga tarza Pona dialogue bie na bagori la samba Sokyo pomi nga shero koganye nini Atoke na komona mando na sala nyoso mpozo nga na maboko mangai Ofasone nga livo soba mba na pichu Oh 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 Osana yo esila kate na lole mpo na lela yo Sara Omari Olimwe yo zobo mga showele muya Momo makoso libala ya nana yo eko sila lelote Engi bakwe na papus no luka shiko mabele mame E mungo luambo, emi amo Oh momo makoso Bolingo na yo eko mingana lila lila pichuwe Jani Sianga na pungu upo na zale sklava bolingo na yo Gabendo kodi ije fame boliva mundele Marakuja prod Amedensiala Waterlo mukonza italie Jonathan Bolingi Maluma Bedi Nelly Bomei Ekas Francis Louya Jeune patron Didier Kitenda Boss Kiza Bois de nuit à Nairobi Amour n'a yo poison sucré Pomme ma ki chaleur a bien a vie n'a ma Exagéré chaleur et bon mani volcan Getou mina et Joran me crisse ma koso Momo ma koso Serena ma koso na leli Pichu ma koso Kukuchika ya na lion Amede ma genzi More
Céline Makoso ya dada à la brésilienne Annie Dembo de Melas Gisèle Zinda Amour na yo poison sucré Omé ma ki chaleur a bien a finama Exagéré chaleur et bon mani volcan Patrick Mombata, crédible. Famille présidentielle, Yves Bonga. Joël Lokombe, ya Edo. Maître Berrado, Zamunda. Papi Tombala, le roi des Zamunda. Nasina Vandi Nangwande, ya Bolingo Langaï, le patre. Lokola Soso Vande, la Kamaki, na ye 21 jours. Atakolo na ya lingaï, baliki moko, akalinga. Héritier minimum, Oya a touché leader, un timba coca, l'idée minimum, son ameli. Manabangongela, la litoui, la boya que yo kango, la volise que yo pomme pas. Si les vies m'attendent, la volise que yo pareille, Eric et Timba pati électro, Zoka garçon de chambre, Tangongana du maquis, Soka mona kininye, Akufana vérité, Chechelis et les